Allô, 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 avec Maniké de John. Babi yo numéro 1 TikTok. Eh, na numéro 1 en 2020. Bon, yo habité. Quand on a on va mettre des. Là, on a Dajum Tachango. Mais non. Dajum Tachango na Instagram. Ni nangana. Parce que na numéro 1 à TikTok. Après, on a Sankara bien. Na numéro 1 en Afrique centrale. Ah bon? Ah bah oui. Ma cousine, on va besoin d'entendre qu'il y a TikTok. On a TikTok. Oh, on a mis l'application TikTok au Bini première hour en France. On a émission. Oh non, tu avais dit quelque chose, tu as mis les doigts dans les fesses des combats. Ah. On est d'accord. Maniké Marambozan. Marambozan est belé. Marambozan photo solo. Mais bon, c'est un pardon, ça m'a bien marqué. Oui, ma bende. Il y a une place où on s'est pardon. On dit charge porter charge. J'ai un abat, moi quand on a partagé notre temps maintenant 100. Pour Maniké de John, en cause on a pas 23, t'es pour m'embolo ça. Jamais, bon partager. Bon partager, beaucoup matas 500. Bon partager. Partageons-nous vivants. Bon partager, bon partager, bon partager. De John Ye. Mamwe Ali. Mutokabwana Maniké Zati. Karine, ato sa musala. Oh, Maniké pardon, c'est pas toi quand tu vas ramasser on le on a zo comprendre te. Karine, ato sa musala. Bana succès te ba olo. Ba biso to bana ba binse kala, il faut to na tsaba on ka ke baba inse tona. Oh, Karine yaka est victime to sa musala. oh, est-ce que ba valider ki wana bana pouvoir te yaka est victime to sa musala. Moi j'accueille ma petite sœur. oh. Ola mune beti ngonga yaka to sa musala. Oh. Maman. Na ba yon émission ya nani? Ya Ibele. Na ba ki on pe na Tokos. Na ba ki on pe na Afrique TV. Karine ya to sa musala. Oh, you know on comme dia to sa musala comme ça fallait ndo fallait za de king. To na kata royaume. Oya nene ngo ya comme ça roi. Et bah tu me souviens bien mérité non, non. Ya mérité que pour an. Ba to ko ba sa ma be, ba to ko ba ndo ba guerre te ba ko shooter pour na deuxième ba benga na ba. Ya to sa musala. Oh. Ato sala musate ba benga na ba. Maniké yo belikambo ngo yo ne ba bozanga position. Lelo lobi alo bo lobi be ma be non de ngo. Ngai na zanga position. Nga na loba ka mutalo bananga ala kisanga place na finga fali. Want to sila ni ba boko. Yo za kana victime ti lelo. Nga na yela ka bango senga na yela ka noko. Mukonoko lo bananga. Mais babi il paraîtrait. Il s'est murmure que yo lobi zo ba benga na ko no kwa za ka au courant. Maintenant na bika za ka au courant te pozunga tombo kaka. Po bino bokenda na facilité. Maintenant la tombo ka penza que il faut ayoka pa réagir ça. Oyebi eloko et sala no kwa za na kati kuna. Ayebate. Soki na tombo kaka fali. Alors on a boya na victime humiliation. Ozomona ngana na ba réaction brutale ya mapona ngana ba no finga ye wana ninga binisa makofi. Tanga ninga binisa ngo fale ngana ba ngana na kata studio. Pourquoi oh nataka ngabite. Ah za na kata studio na répétition. C'est quoi na kata studio? Et yo mamnyo so ele kanibanda et yo kanaka te so batwana kata. Yango na evita kaka. Et puis ndenga lobela ka ngana ndima te ka benga ngana na monza autant sur une répétition retard. Ye mwana wana ya mbunzu munene ne mutata aloba okay ba benga. Victime ezanda kuno eza famille no muto bengano azaki ouais donc muto bengano azaki so okay na fali tina li fobo tina batika na ngo tina ti banjoka bayaka bazu ba $2000 na ba cash ba changer la vie biso zaka wana ba finga so no côté et le côté wana na zakaka so na zolo ba fona bisabino ko bo fina non kasi lo na so balaksango te Maniké na l'histoire oyo ezoboma mboka oyo bato bazokoka te mboka epeli likambo la duchesse réaction la duchesse Maniké koloba ke balinganaka bango na bango et tout après yo se tomoni nde basaboni ye po indirectement balatia biso ke la duchesse poza moto maka nsima oto makaluka lobi la duchesse na ngola mpo kanisa mbongo biso kutu na bana mibali so olobi bongo oyo osala na baninga na yo ezalaki déjà koloba indirecte pour que swinga keleke naliye kalunga abala essuie na nini t'es pas moyen que la justice a senti ça par contre oh ya c'est ça les poissons les mêmes kalunga les foufous les mêmes badi ayebi ki abanda osala ngo ngai
Mais il y a ça dans le camp. Tu vas pas le bon bandal et tilo. Non, le bac qui n'est pas. Bon aimer, bon mais ça va j'aime. Eh, ça l'a raté. Il y a ça les constant na yé. Abi na yé voyage en ballon na remarqué. Ah la digeste pour ça va pardon papa mayo. T'es andem na bonne manière. Eh, on a bonne manière, tu on a peur. Dans un peureux. Ah peureux. Tant qu'on ça l'émission, nini, bah ça qui réaction c'est ma pas ligne. Tant qu'à saigner pardon. Bah on est au fin ngai. Tes réactions dans le même jour. Mon toujours la réaction du bossé ça Gabi. Gabi a sa réaction à l'ibosé. Au moins tant que Gabi a sa réaction, il fallait pas que tu saignes pardon, il fallait pas le fin Gabi maman. Ah ben oui. La digeste dans la tina Gabi, la digeste à président. À comment déjà président. Donc on formé. Mais na théâtre qu'on va banga ya Gabi. Ya out babanga nani. Babanga ke mamu no, mama tumba. Mama tumba. Eh, est-ce que tumba we baby. Est-ce que on appelle Gabi au fina? Boyo finga ya Gabi. Eh, au fingi ni na vanda na place d'Aou. Na matonge. Iye avanda na kanda toyebani matiki yo comme ça na matonge finge makasi Gabi elinga bien autousher ngate kwa na finga makasi banda zalaka na 11 ans mamboleka na 11 ans ku boye bien ku boye te pona okena micro balader na vanda sabadina na saisi ba micro balader ba petit na nga ba ndima batumba e autousher ngate ayebi nga bien na fanta na boti na zama mwa mke makata pa so so nga ke na otika nga pa mama tata mo sina ye po papa wa sa sanga wale na kena ko eba na bango net ye bamba sa famille na ye akena na théâtre pa na sengo ati no finga pe Mike la duchesse ne ma poso pe na côté pe Mike la duchesse Gabi o sepelate Gabi muninga sengi pardon bonzima pardon ya limbisa te ya ba limbisa te kasa ti ko finga Mike la so finga Mike la duchesse na makambo ka pa na 11 ans. Oui, non. No yo yebi timaka Gabriel ça na 11 ans. Man ke yo kola banda ka. Yebi moi la pasteur abima na personne déjà que non papa na sera pasteur na bima. Il y a esprit de vérité. Yo est bien. Da makambo eleka ngwana. Moninga na loba mamba ba tutemba ba loba mamba. Ba Gabriel bana ba so ba bomanga ba oloba loba. Na sina yo kaya alba te to kana ki ba oloba to ke no sala pièce mo ba loba. Na tala na seka. Na esenga mukona na lobanga mukola omeka na otaye na mesa ya loba e bon sikoya kene na fili sidi asa il faut to la ata na batu comment la tina bambwa manike so va continuer la duchesse na oloba alors ba tike loko wana ba osala moninga sengi plaît pardon c'est une force qui libère donc comment ba moni nini pardon na eta faiblesse ba stopper siko yo bo senga pardon pour ani pourquoi uta moi makala pendant le nom senga pardon de moi porter charge c'est ça esprit hein esprit qui signe kilo esprit qui signe non qui na bino c'est so ba no finga bo sala mais yo ndo sanga be o gafele baninga no finga ba finga bino na ezai conception na ngabino mo vana ne parce nga na sali constant na nga yo boye mundeni point de vue na ngai ya ba malobi asangisa bango nyonso sali mabe po asangisa bango nyonso aka ko en général te acha skona il fallait pour na batu il fallait pour na batu mais nga skona no regretter moi ni bino ba mère ba sœur moi ni bato ba otinda bino bolo bana na chef bo regretter ya duchesse a bien c'est un parent français. Ne bon la zone est l'autre côté, c'est un parent français déjà. Quand tu as vu nous que ba Angola, que ba Afrique, bon si les gens luka boko ta Schengen boko ta te mais ya kota rabima. Alors bon tika ata sala kinini, ata sala kinini, il fallait bon le makamba sala na Angola, tant vous en Angola. Ne bon le bango lelo et un impact té. Il y a le passé. Ah comment ne peut na abala pe. Abala. Jalousie des salabino et puis yo la duchesse na pensa comme kenda aujourd'hui on va aller chez Ursule Pechanga au moins nenge sukelio c'est pas tout le soka de John Bomelaye de John Kotelaye de orgueil wa nyoso ba Ursule ba bokotele te Pechanga to mona on m'a dit Ursule amona ba on dit souvent na bana tu na solidarité ouais Pechanga on m'a dit na bina na Pechanga il faut et pas matika sorti là non ouais maintenant ma fille est Pechanga na kotaki ko ya banda les compter problème ezali la duchesse na minute oyo a commis na donc à la proie de tout le monde. C'est un garçon qui n'aime pas de problème. Au moins on a pardonné modèle là. C'est coca problème. Mais quand la duchesse na yeb sayo porter exclamation de John coca problème to finga bango.
Au sein la groupe na yo au former ba petit. Mais babi papa tu vas ben c'est sous soutien na banini. Ba petit embargo via voice a vie bimi. Webi via. Via bini. Wa queen madera ba basse moi c'est kitoko mbinga basse. Moi c'est kitoko via. Oh via moi c'est kitoko. Quand tu m'as vendu à moi c'est kitoko te via moi c'est kitoko. Oh via moi c'est kitoko. Via moi c'est kitoko. Oui. Eh. Oh. Via moi c'est kitoko. Oui via moi c'est kitoko. Via moi c'est kitoko Karina moi c'est mabe. Oh. Karina ba kitoko na ndenge na via ba kitoko. Via moi c'est kitoko. Ah bien. Ah kitoko te. Ah bien. Bon via bassin taille. Alobi que bon na yé faut la t-shirt à embargo muta bengsi na casting te yé peso bengsi batu ba kende te na likambo na yo lo ba na likambo na lo ba ke po yo kapasi ya mwana muningi po za mama oyo bota mwana ya na répondre au bon okolo ba bongo to mo de truc carrière ne kwani po yo kapasi ya mwana ya mdifo za mama oyo bota mwana vi abota te abota te tene bi vine te na bon wana na bi vina e mais yo siko ko tamaka mo ba bi maka bata teta ba boy maka na bango bino bokota ka bino to ti makambo wana te mena no ba kene na ngona ndenge ya kofinga ka maika o ndane ba finga la est-ce que la déchet ça finga iba non asala yi constant na ba bien ça constant ni yebo ba zwaka ba petit mama yaya est-ce que mi lo ngola tita na bano albaki ndenge tokendaka musala ndenge totunaka ami longola te est-ce que ami longola mama no finga ye ami longola te na ba fan te mai bino te yo c'est ma scène yo me poser une question on fait pas ça ni au monana Deli au monana yo me poser une question yo me poser une question mais le problème est ça tu na internet tout ça comme émission en tout cas na moni via pour yo kapasa moninga pour za maman ebota mwana sika mwana ya moninga na mama na ye est-ce que on va répondre mwana na ondinga so za kina mwana oh ye pas ninga te mwana moninga manquer bango parce que kaza mwana moninga non manquer respect ta fille côté resiko tombo leksa baloba et ça quoi yem toti ndabino nga on kinga na bila dichesse atanga pe na mona na mona te nga pe na mona na mona na la dichesse na fina yoka o sepeli ka te na sepeli te parce que ba onyo ko na mona mobali batika lo kwa yo mama ba mi ba na mama ba mi ba na te na ba botika la dichesse eza cuisine interne tanga lo ba kango ami longola te biso sto révisionner émission ya comment que la dichesse ami longola ti aloba ike biso nyonso l'air côté dans musala ami longola te il passe na kati et alors pourquoi et combien sujet du jour ma photo mon sous c'est combien ba on m'a dit va profiter bino hein ba couple tangani oh ya oh na oyo manike na oyo babi kalango pe yo na gabo ya pe na manima tonga ngo mangai ngali na baba basi boye pa linga baba si te alinga baba si alinga baba to ba lesbienne ba Bia ba Gabriel ba Fia ba Bia Gabriel oh mususu nani oh Zena la guerrière mais Zena ye monde ça que miso bi azaba bongo ba komo sambe merci beaucoup nzamba so kumu oh mususu e bakata oh mususu nani nini ba mama zo finga la dichesse tozo que ne parquet mais yo fundi déjà fivette na fundi kabiko oh fundi la fivette nini mama YouTube ba fundi la ngo batu te to funda na kate nani oyo afana ka nini afana na selemba wa munene bango nyonso baleli sikoyo likolo nango moso la dichesse apele so bino basalika vice versa bino basi bokozwa baninga na bango bokozwa baninga na bino basi bango bakenda ta pa mibali mpo bootulisa bango kuna na bagroupe sikoyo tosangeli eke bongo pardon nalinga na retire pardon o retire ndeli bamo baboyena bao ndeti bakaluku na base aki claire aboyi pardon aba olimbisa te parce que oyebi joli kalunga na olingo débordele ete mpo na otala mokolo nini a génération nanga ta mosu pali lekina na otanga débordele ete mais namonake na tournage na ye namona ye na bana mibale atala sikoyo bana na ye wana avant répondre ye
la richesse. Et puis attends, ninga ela théâtre. Maniqué, obimisa makambo ayaka ndeni yo ebie tanga ayaka. Ah, on a TV. Tout le monde a pas ça, ça va faire aller la TV. Ouais. Iko na ngo. Aïe aïe. Pourquoi ba beni mo vitamine ni ete kama na pharmacie. On dit vraiment que to konda po munene ete kama na pharmacie. Ba meli ba yemi nene. Ba komi o sali mariage. Ba ba finga ke tanga sali mariage. La richesse à côté là. C'est comme ça pour la richesse. Il y a habillé à choqué pour la richesse à long. Quand la quitte à Tchad nyonso. C'est normal que mais atcheme na ye moko pe la richesse a mis chaki payer moko. Problème est ça, la richesse a mis chaki payer moko na kati. Hein? Soupette tumba. C'était ça. Bon, est-il ouvrir son mami, hein, va le dire OK na bango bongo. Oh biso bata maboke. Bata théâtre. Te maboke te balinga bongo te manike. Balinga te benga baba bata. Ngo baba baleke balembo na sisi. Kwa balembo. Mama baleke mo pepe na sisi. Manike si. Wa bodo atala maboke. Est-ce que Facha tala atala? Ba beleke atala ba bata kunga kati. Ah, c'est comme les azoua. Bon. Chimène Lopez pour arracher les boussins, balobi le 31 juillet, tu vas t'acheter Simani. Qui était comme pas du dans Paris, dans Belgique, et pas maman autour dans un restaurant de play. Chimène Lopez passe en haut. Donc, je suis maniqué, moi, ça zanga les sous. Yo zanga les sous maniqué. Maniqué, ça m'a sous. N'attends yo ma sous. Yo me dobo to là-bas, mi kemi bani na bango, bo zanga ma sous. Yo boto la bien, moi, avec une abisso mobile. Ngai. Maniqué. Ngai. Tu vas te choses en bandal, hein? Ngai. Et puis que na Lubaki. Au Seki. Ah! C'est bien, on va battre les mbani. Au kasi, au piqué, mec. Siko. C'est bien, on va battre les mbani. On a ce qu'on a soit qu'il y a à côté de en tout cas, bato maboke pour le candeli beaucoup de makambo. Bato maboke balingi na bango tayi boti ko kota makambo na bango ba fisa ngo bango na ba. Baya na ngo ka sur internet te posa mdela na ngo. Ba ke osela ma fille. Baya na ngo na YouTube te. Baya siko na ngo na YouTube. Baya ntango baya na YouTube ba tiens biso to kota. C'est ça. Manike. Likonguso eza ya liwa mama Shako na profiter bandeka mama Shako balingi kokunda mama Shako te. Akunda mailobi. Akunda mete. Akunda mete. Akunda babiti mama Oliva ko ya pourquoi mama Oliva kenda ba matanga nyonso ya ba pulula pesa ba carte ba soso biloko pourquoi ya Shako ayete bango pe soki Shako kovanda kuna 10 ans loka papa Etienne Tshisekedi avandaka 2 ans na morgue akovanda mais soki mama Oliva yete na mbongo na enveloppe na biloko ko lieba ko kudate. Famille bandeni. Abayokaki omona ite mwasi akufela itata ya baba tbolo banga na kufeli koko na obina ibo ba oba ochola mapotopoto kasi ala minini potopoto. Ah te manike tika za ba souci dai. Ata ba souci ngana na souci te. Ngana ocho. Manike oza promenade te? Ngana na promenade te. Siko ni ala ba potopoto te ba mbo ba attaquer ngana. Te ba tumuso pe manike batinda bango te bango moko kaka. Te nandimite ke silo sa bonga sa romantique te. La romantique te. Klesha ngana romantique. Te pesa babongisa déjà baba ninga. Yo ko ko tondana ki bandal mais babongisi déjà. Siko ye akende aloba na mamoli akende pas chaque. Baba ko ba ola ba potopoto. Depuis est-ce que maman lui va obligé qu'à faire ya? Oh mais c'est ça bango bongo, on se côté Maman Shako bana ke kinga kati ko ba ka. Yango na bien, maman Shako em maman lui va kenda ka sika mo em so ebi ke mutati. Baba engra, maman Denise c'est $20,000. E ba te ba bi njonga le bande ka maman Shako ba bande ka papa wemba na mutu mo bo so pe kinga so ki inga za mutakala bo. Ba bi matanga papa mba bénéficier te ya mutu so pe inga na ba bénéficier te na ko maman Shako pa ba bénéficier. Surtout on a les raté on a zakaka ya tonto kenda kana ya boye beaucoup ndande kona nino baba boy ba bikuna baba ko beta batukunda bakunda ki lobi bakunda ki était mama Shako azaka na morgue manike mama Shako zo akisa mabe akisa malili te yazo akisite mais oui akisa malili bande konde mama Shako yeba on dirait que bande konde babe pour ça que mitu mo pesa nga lelo soki na kufi batwa tika olela nga sima te
c'est ça abuzu maman olive akendaka yebi ke moto atiki bana omoni bana baprofite na nsima bino na bozwi 20 000 na mama ya maa denise yango wana mokili fo obota mposo abotaki mwana jeune fille alingaka telemela ye anga bakokunda mama na ngai ya bokunda moninga ko malili ebebi echangeaka mutu mpo ani botiki na malili bolibere yakendeka sa bima na ye banda kala bokangeli porte boye yango azali bozali bona oyokana te odi bopesa punition asuka boye ndeni mama chakolobi akundama ye te akundama ye te au nom de Dieu ate akundama ye te balobaki bakokunda ye lobi yango comment on va vivre ta théâtre baïa donc vraiment maman sur babi nyonso ekita bango na babengani bango masumu babengani bato nyonso masumu asenga 50% par contre les bakam balika baza souci ndeko na bango penza chaque ndenge bango basepeli tozwa mbongo tokabola moto akoloba na biso aza te akundami te mwana moni ndeko naye wana memeke na kutali mutambo misisaki ndeti ngapi ye mutambo misisaki chaque ndeko naye memeke na kutali mutambo ababi otube tonga tongo bato bakeya mabe mpo balia mbongo mpo azolela te yalelaka te yazaka donc tokendaki na yaya sikoyo yaya sikoyo yazaka yaya sikoyo alelaka te eloko te babi mpo okundama te batiseye te basala 2 ans mort evanda mama ne pas en temps faute alimane mpe bongo yelinga baforce akende mpe basila na volonté alors lokola comme kooblige asanga ye mama ni mama azala mpe matata bapesi bino bongo ni batiti na bandenge ebosamuki famille ndo baza mpe na mbongo akunde te mino moto bape mino $20 ekokika ekoki te manike tokomi na to na suka keke dédicace po nalobi kaka chez jonga bozwa bapolo ya je suis manike mwasi azanga lisu ozanga lisuku ndeni ngai yebi kozala lisuku botola motuataka nauti olela anniversaire nanga nzambe osanga so nakomi le 30 so mpe nakufi bolatika bapolo tulela baron mwanza te kokufa te toana besoin na omwa mbutu na ozalaka kaka naisabla internet ezala bon mponga nazalaka mais so bacontinue na la duchesse basecret bele ebima bostope ya gabi manike ya biso ocontinue nakamisa basecret bele bosuka wana bozala na compassion ntango alobaki mpe amilongola ye te amitiaki ye mo mpe na kaka merci nalinga bino mingi